bande ça la live kuna ba ofinga nga na makambo na ebeli mutuna makolo te to na pesi réponse ko bokomi sanga tula bokomi sanga mama mobimba koko nga mutuna bala mobali na zo mobali na jana mona uta mobali na Afrique na ya na ye bo bokomi sanga kwa zoba mobile kwa kizengo kwa victime mobo na ofanda kinya te na olala pongi te la brune to na pesi réponse oyo ofinga bozo ebe na commentaire o fio toto e bazo finga kuna boyo kate bokeba na bino boni mosakana batu beko bino bokasete ke batu ofanda kinya te ernest bo sala batu ba live alokuta ernest sala batu ba live boyo ki live esala mi kuna te ke babande finga nga boni boyo komisanga mobange boyo komisanga mokolo trop c'est trop naza mutu na lemi na droit ya oloba na pesi réponse na makambo ezoloba na pesi réponse oh boni boyeko na bengi mutu pete tuko siko na bando oloba parce que so na ovanda kimi na mazoba po na ovanda kimi ye mwana mwasi ana kuna na otanga kometa ba niko finga yo la brune so kiti vanda ngana to na problème apo yo condamné na ofia toto mobile na so bo sela na benga na jani no benga na jani te mwana opisa jani na ndaku na ngati jani ndako bima okende tomba bando finga na live kuna na likamna edi mutula makolo te ta ngana réagir libo mo mona nga zoba trop kisengo na commentaire yo komela ngala ya ko to ega ko te opisa na ndaku na ngati trop c'est trop na lobby na pesa bino na lelo réponse fona bala na okoloba po emsune na loba te naza kimia na vanda kimia ba okaza ko nga na zo bate jani atazi mukanda lelo lo moni parti obokata obino nyonso bozwa na bino obokecha ba chaîne na bino jani soko azi mukanda lelo akimi e sala nga bien makasi elo na zela na vina nga jani akimanga peut-être e ko arranger nga na ovanda kimia na kwena nga na bana nanga soka zimu kanda kimi eza mu makambo ti esala nga bien makasi poko longwa na epembe na nga peut-être edine ba problème po na nga jani soka zimu kanda kimi abengi siso bi mwasi na Kishasa abengisa te yanga nini na kati bande wona nga boza basi lokola nga bolingi nini botele melanga bwe bola tanga na nzoto est-ce que makambo vienga de sakende ko loba kuna nga na yebi ata mutuna makolo nasali bino nini ngo bolibola tanga na nzoto boye la brune batanga ki bakomba batebele lokwa aka ngai ka nde mutu lazaka victime ya nyoso bolati kanga lelo na otika message yo nyoso okota na groupe na ngai yoka bien jani fai ona botane bana misato ata zimu kanda lelo kininga eko arranger vie na nga makasi elo na zelaka na vie yango wana mengai siko pona bengane na ndako na obengane te ye moko nda obima okende lokola bino bolibo sunga ngai ke na ye bakate po ngai mutu ngo na kopesa bino information nga mutu ngo yebisa bino bokalisa ponga na sala émission te pona loba te na lekana na bemission te batu bakanisa kwa neti nga na zobanga koloba na linga te mkonga na funga mnongo na loba ebela batu bofanda mbama okini information na opasser lelo naza kata Elbring TV na chaîne nanga jani fai soka zimu kanda na pesa bino réponse po batu ba bengi nga peut-être bino boye ba bino logo te ngam ko non vana kit na ba jani fai soka zimu kanda lelo kande bo lo ba wana soka kiminga elongola nga la brimité e ko zonda kuna nga ya HLM ba pesa nga na ozongisa ngote na préfecture musala na nga ndenge na osala boye elongola nga musala te et changer nga lelo te au moins kutu so jani fa yazimu kanda ke e sala nga bien makasi po e na ozala kimia na o se débarrasser na ba bêtises nyonso o nga na mikotisa bana ofana na ba problème bola tinga na nzoto be po ani bande oza basi botika nga tranquille vinga je sa loba ki makambo wana tanga ba information na opesa bino lelo na tiki na chaîne na ngai awo boye bakango jani fa isoka zimu kana nde bosele mission nde boye milia kombo nanga et libérer vie nanga makati pe na ozala très bien et ça nanga belo na zela na vie pe ka yango wana peut-être bino nde bo zongo grave nga pona nga ya grave te nga pona nga lokwa sikizala te pona yebi nde ba bisombela konga na yebi nde ba milesa na yebi nde ba milesa yebi nde ba kenda musala elo ni obino boyo la tanga na makasi boy na moment mo na ola isana très difficile pona vie nanga na koyo beta vie nanga te pona ndo esa batinyo so na za moment moy ya bien te concentration ya prière bolati nga be na nzoto
so botali benga lukela batu makambo tenga na finga batu te bokanga makana ngata ngai jani fai ngati na yaka boy na poto jani mtaya obota nanga bozi esko funa bandoloba jani nda ya obota nanga nga luka jani te na luka jani te pona bota na ye na kanga kai makase yenda ya obota nanga aya pa na ngai aya lukanga. Donc voilà, naza mwana batu naza pina vina ngana na bana nanga boko vonda ka be bolati ngana nzoto jani asoka zimu kanda ko kima asola kana mwasi mususu bongo soka solo lianga ni bido boye bi comportement na ngate boninga pina ndo vana kiti na bado pesa bino be education tala kutu boy tala bo so boza apose information ngande muna opesa bino be info soka zimu kanda lelo akeya bali mwasi soka bengisi mwasi na poto bonga dani na poto ya bengisa ngate siko yesikani ngane na obengani na ndako na te yenda obima otikanga peut-être pour bomona ngana loba ati ngaza na ngafia loba te za jar na ngati na oyo ofanda te na ovana sija jani te eyo kanga na nzoto bongo lelo siko so azimu kanda ngaki mobile msani ngabala ngamona ngana banda ko lela mobile internet ngaza nga mtabaja wana boko la tanga nzoto be bolati ngana nzoto bokanga mina ngaye likamni bande kona nga boza poto boza basi bwana bana boyebi via poto ndele kana boko tinga tranquillité so boza posa jani bosuye ye wana botinga ka tranquille poka na bota na jani ona memanga mbunyo so o boza ba mabe bono hôtel vraiment be na normal be nga tumbola na nga mutu te na finga rapeti na vanda kana koina nga me bo vanda boye bolati ndi bo vanda boye bolati ndi eza ni problème ni na bino na ngai boko kolenga la pete lelo pana yebisi bino vérité soki jani azimu kanda kande boloba akokima nga akima na yakende na ye ekozala libération pour na vie nanga ekozala libération pour na famille nanga pour ba zobeleki ata yo moko sara zakani na lobaka na ngai te na tumbolaka na nga mutu te na finga mafinga na internet ngalela lo makamle elatinga jani soka zimukanda mais soko okima kini kute ranger nga makasi eloko nga na zela na vie nanga ndi yango wana nda zope mukanda ngo pela nzamba pambole bima ka ninge boziba info ka solo na mwasi msuna Kishasa mwasi wana pa ya pe poto ya ko vivre oya yenga pe na zala libéré. C'est quoi le problème de konanga mwasi tikanga kinya yaya na tumbola ka batu te na finga kana ngai te botikanga pe na vana na okimia na sala pe vina nga l'aise jani soka zimukanda kini nga ya sike zate eloko moko te kolongola nga la brune je suis naza boende naza beso bomoni nga butu na mama bana misa batu misuku tu bandima te même na msala batu bandima te na bota bana misa siko soki ya zimukanda zo kima solana mwasi na teleka na Olanda nga sola na mwasi msu na Kongo ya ebi nda kola te ko moye besika maitanga te zati peut-être kombo ka ndiza makasi na lina nga oloba te botika nga kime na vanda na ndeni na nga na mwasi msu na Kongo bolika nga pe na fanda na kiti na bandolo elo moko kutu ya sikeza na ngote na vandi pona kede ngala vanda na kiti te pona lela na ko beta lisola mobali boy na boy ngala beta kana nga masolo wana te ngala beta masolo mbo soka zimukanda nde bolo babo bosunga nga va makasi akende nani esala nga pa na nga bien pe bo mona nga na changer te pe na ko masuki toko ezokudo na ebi na ko mate bopti ba bo kolenga la peko makamanga de balai kuna batangi bakombo batinyo soboye bolati ka labri o na sali bino eloko te na tumboli pe mutu te na fingi pe mutu te yaya likamuni nazwa kiti na vanda batu bazobenga nga na oto na problème te to swana te to welele eloko te molatanga na nzoto finga nga na bandenge nyonso o banda ko finga nga na bandenge nyonso finga nga na bandenge nyonso na kosola nga te na fanda nga na tena nga abino boza monopole na bino boza na succès na bino boza ba internet ndio watu balanda ka bino na finga ko pete siko boza na problème ni na nga yaya o mona ka moninga mwasi bo afane kiti eso na ba problème moya sérieux na famille emso na zo belisa mutu o yebite tuka liboso finga nga tuka liboso saelanga émission zo finga nga na na c'est ba problème o finga nga so na ba problème likamni na nga de mwasi na yebisi le l'information joie na ota image ko pietia réponse à la brune jani soka zoom kanda lelo e ko ebenga
eko yedenga makasi jani so azi mukanda ay eko yedenga adili pa ke tikinga no la sali dia ki fami sel na bana nanga ngana kanga kaite yida kanga mananga ngana kanga kaite bosala nga lokwa mwasi mo elongi mabe mwasi mo kaza bien te lokola mama moko mukolo lokola ngai soki ndingi ni moi jeune fille pena boye lokola bino kaka boyaya na teleli pe na lati boye otali po kumisi nzamba muninga nanga mwasi po aza mwa sava Pan makambeleka mambeleka ndeko boye si nga problème nini vraiment ndeko na ngai na pesi yo yango na tena Elbring TV bato ba partager jani soka zimbanda lelo kininga e ko ranger ngai posilo parce que na moi trop c'est trop na lembi na moto na zape moto na ko fanda tu bato bandi ko benga ngai bato benga ngana yaka na internet na bino bosala ba mama na bino ba na yaka na même pas na finga ate na yaka na sei ba délire na ngana chaîne na ngana zone na ngana kina va mais soki bosi bolatinga ka botika ngakimia pardon botika ngakimia pardon azwaka mukanda sola kana mwasa na Kinshasa kimia pardon azwaka mukanda sola kana mwasa na Kinshasa yenda ko yeba ngande na zabela minicho peut-être yeba no vina ngate na wow moko naza poser moso yepa na ngoganga ta poser moso yepa na ngoganga na ko inviter pa na ngo yobite muninga mwasi pela bunda na ko inviter pa na ngo yobite muninga mwasi pela bunda bosko so jane ke olongola ngani ok na libere na ngato ok na lisu na ngato na ni ndate mnoza ko tunde libéré vraiment trop c'est trop na lembi vraiment tabino mo bato nyonso basala bémission na YouTube otela ngana likambo na sali bato lo moko te ka pamba bato bandi ofinganga ko fingisa nga nyonso soki janya si mukanda lelo tant ya ki poto ya ki na ndenge ngape na yaka na ndenge nanga tokutana awa ata soto banda ko bimana ninga Kinshasa kuna mena ndinga poto mutu na mutaya azwa kaka mukanda kende ya sikeza na ngote ngala lela mobali te nazo zela mandeka bolobi bonga azwa mukanda bima kende mengande siko na minicho na ozonga nda kuna te po bina bengane libanda na obengane te yenda ko bima otika ngapo na zala pena bien libéré bien après siko so janya te ibotala ba mutazate voilà yoka nyale alukala siko occasion akanga bango po jani abanda osala bolingo na ya musanda na kati ya ndaku ya musanda na kati ya mbetu ya musanda na mobali ne papa patience e papa patience wana azongaka aye na ndaku akuti penda jani na ya musanda mwasi na ye Anthony d'Adam akuti bango tacle mutaka en pleine action jani likolo ya mwasi ne basolana jani abongiselaka jani ba telefone pire petit na ye akabinake biloko eyindaka jour wana na domi bar wana na Prince Kasavu jani akima kokima na petite culotte torse nu po soki ya papa patience mobala ya musanda kangaka na maboko peut-être elingi kozala kufa ya jani bato batondi eza teke bato bazalaki tete bato baza baolola mpenza jani la brune bazalaki po wana la brune bauti kote bazalaki kovanda so na mama bango nayebi te bayebi bakomi kofutela na Kasavu bwana bapozo bamasi ntango événement wana eleka la brune bazalaka jani akima mwasi ya libala wana ya musanda ye mpe akima kaka ndenge abima na domi bar wana ti lelo azonga te atika na bilamba na bana na biloko nyonso akima kokima et depuis akima aperda garde ya bana na eto elle a perdu l'œil sur ses enfants koko tozali makambo ya garde te mpo basamba te eloko te kaka ndenge akima bazombo mobali nayana papa patience aza mozombo akimi azongi epa bango na nsima nimba epa na bango batuni osali bopwani abi alandaki jani mpo na nzoto mpo na elenge ya mbeto et après
Jani akoma siko kokende na masima nimba epa baya musanda wana officiellement akota penza batu ba mona ke ti ayo cha ya musanda zemi baboti mwana oya mwasi komone Janely Faye mwana musko azana 23 ans. Janely Faye oyo akoti na histoire pourquoi? Parce que tant on a sali vidéo ya lobby na obi que Jani azana bana 5 ou combien ce mususu bakala beteli na histoire na bangoti papa patience o Jani alala pe abota na mwasi ne ya libala abengi abi mamu Jani abota na mwasi na nataka Jani azaki pie petit na nga to pesa wana vienga Dios aofute na lupango ya ba moshogo shogo vienga Dios azaka ofute la kuna abi to pesi bango espace ba repetaka mais Jani to solana e nzoka ba banda na mwasi na nga banda kala na yebite batu pe ba yo mona ba na retard ba signalanga na kuta bango boye maman ezala choc motara moi je suis un musanda ngam na de fleurai nezala bolingo bovanda veni moko bozo kola bango biso na numéro 21 biso na numéro 24 babota mono mwasi Janely. Donc sokolo banabana Jani il faut tcha Janely Faye obomoni et likolo ya at o Jani asala akozalaka jamais na kimia ata kimi na samai abi ata Jani akufi omoni ne balobaka et que ton âme repose en paix. Ah oui, non, l'âme de Jani ne va pas reposer en paix. Pour na o Jani Faye à Salanga. Bana Kasavubu, Prince Kasavubu, Massima Nimba, Pozo, Bayebi yango. Et Janely Obo Mona, ce qui a continué l'histoire, c'est parce que avant na oyo Jani na la brune ba utilisaki po bakanga Mao Ndoki. Ils étaient en 2021 ou 2020. Oh, Jani a piqué ce qui crise, ce qui AVC. Babi Mao Ndoki. Donc Jani a tinelaki ya musanda wana $50. Bache caméra, baluki pasteur. En fait, n'ayez sur la $50, tout ça qui combien? Pour faire que tu peux foutre un pasteur en dimanche pour jouer scénario, bazo délivrer moi na oyo, Janely, mili mon mabe siko izo bakati na enga mao, et la pesa mono kindo kipo, kanga papa na yabe, ça me sert à mikandati. Tozo na histoire à mao, pour je vous promets que mao a oluba, awa. Dans le moment international, c'est chaud. Et puis, il faut voir que Mao, qui voulait, avant de l'ingana Jani, Mao a la moitié à Nibala. Mobala Mao a la directeur du cabinet du ministre Mine, Mao. Tu peux attendre ni Mao, l'ingana Jani, par quelle magie, par quel miracle. Maintenant, il Sabino. Bozo penza tombolanda pour te comprendre pour moni ba histoire oyo l'auto lo balabi so mais et sauver ba tubele boyi que na bête histoire sert d'orcas kaja a mobile na balaka ya Londres ti bato ba balaka ba bima lelo famille d'orcas kaja ba zon sambo ma dibala donc lo ba ka te pour na lo bato sauver ba vie et à travers mes émissions ou nos émissions pour ceux qui le font bien Batumusu peut avoir une leçon de vie, de savoir comment se comporter. Ce n'est pas parce qu'on est star, on est une figure biblique, qu'on doit se permettre de dire n'importe quoi, sans retenue. Il y a un moment où Janely a continué l'histoire où il peut y aller moi na utiliser ça va quand même qui voulait ndoki. Et les qui makambo wana nyonso esalamaka
la brune azalaka po amonaka yango ayebi mpe ya mosanda wana oyo babota na Diani. La brune basola mpe na Dianeli, basola mpe na mama na Dianeli. Je crois que makambo na oloba bana Kasavubu bayebi. Dianeli Faye mwana Diani. Et au sala Diani a continué vie na ende na betela bino lobi. Na l'accès bino mwana ya Diani ya liboso Laskoni Faye. Mama na ekomboni nanu akufa. Diani a la chanson pour azara pe ovanda epa bananu mama na Laskoni. Eleki dans la pesibino explication pour comprendre place karma et la Diani pe place poisse na e euta. Diani a témoin, la brune a témoin, a pour firende, vient à Dios, mao, baïb mambo no loba. Toki siko na point à la brune. Tovandaka tomonaka la brune. Pendant la Sabino, mon bali la brune a linga. Comme on est ange. O a lingui, o a benganeli Diani nandako. Moi si na ekombone Anastasie. Bavandaka na ville ya Combe. Na France. La province est au ville, ça revient au même. Mais to bandana histoire ya la brune n'est bandeli. Parce que la brune, to vanda kezaka, je crois, dans les années. Je crois que j'ai dans Yves Malou, papa des bébés, à Gisèle Jus d'Orange. Mon colopage à Kinshasa, Makambo, et Mambo, non, le pouvait pas publier la publication de la brune à Salakawabi. Bomba bomba ma belle, le président na bomba te na loba mobile a bengi sana na poto a tina na poto yeyo. Ata mwana ya Londres. Nga pe na ba photo en ba. Oye ba te ke mambo bimé. Et bon na mon pays, c'était et vous avez 2017, 2018 hein? Tout 2016 p période de la brune a publié la photo m'ta bengi saka na poto moi na Londres. Batuku banyo commenter mais azabi oboya kai poani. Mais na yebite soki muntu ngo ye wana oyo la brune a présenté à biso. La brune na Kinshasa azaka ko bimana homme marié. Elle sortait avec un homme marié. Et dans la suite du temps, la brune a eu aux oisemi à homme marié wana. Quand la brune a kepa ki ekobota, la brune a botaka mort né ou a salara fausse couche, ça revient au même. Donc quand ils ont bota liboso, ils ont choc. Mobali a dit, bon, on a été sûr qu'on bota liboso ou pas. Bon, de toute façon, pour faire le cas, moi, non, c'est un choc. Ne mobali wana atindaka la brune a des vacances na Turquie. Question de se défouler. Et la brune, quand on a commis la Turquie, nde abengaki Diani a dit que ya faille dans la Turquie, non comme on a côté Grèce. Diani mutu a côté ça. La brune Grèce a tindé bon à Katissa. Et quand on a commis la Grèce, Diani mutu a luké à la brune ressemblance. Ba changer l'histoire te eza bon. Mobali a tindi la brune qui est se défouler. A comment bien la brune alors répondre était quoi? Combien de gens n'a pas rien pensé? Le quoi la commune des gens en Turquie a foncé à côté de Grèce et a s'envolé vers d'autres cieux, ou sous d'autres cieux, vers d'autres horizons et tout. Et la brune a eu au piné poteau. Bah comment on va dans la Diani, bah bon la diboso. En 2012 et ba konyo bota ba premier bandiko ya biso soto yebi ti kutu Diani ba ka ko so problème
na leader à Missy parce que leader à Missy a mon comportement il y a la brune alelaka lokola premièrement là humain okonyo kola muninga humain boete et deuxièmement la brune aza mwasi ndenge akokonyo kola Gianni papa banani bongo leader a mis ça ka émission mo ba otindela nga link so batindeli nga na balancer bino pe un extrait yango sala que Gianni ba so ba na leader a mis parce que le leader a mis avait dénoncé le comportement de la brune. Or, Nakin, la brune aebaka Gianni, aebaka Mao. La brune azaka okenanda kwa Mao na Gianni. Mao na Gianni bazaka ofana la kitambo na lupangu ya ba Mao. Lupangu la grande sœur ba Mao ezaka na kitambo. Babi zaki next zaka ndaku ya mobimba. Il y a 3 chambres salon. Famille ya Mao bapesaka Mao bafanda na Gianni. Et la famille ya Mao ezaka so basali provision bakenda aussi qu'il a fait bébé Gianni na Mao provision. Donc comme Mao na esimo ke boyoka nyonso sur relation ya Gianni na Mao awa na boko brûler l'étape to briser to ke molo pour to comprendre bien. Et la brune, bakoma na poto, abandaka obenga Mao, Mao, Mama Mao, akata Mao. Na ndenga kenaka poto bakomi pe na Gianni. Et cible nae ezaka Mao, c'est comme si pena bayoka na ke ba humilier. Ya omwe na tuni bino, il faut tozala ba analyste moko positif ou bien positive et tout ça peut analyse moins constructive pour nos soins. Tout est banania victime, nania coupable. À la brune a comme la poto infligea Gianni traitement moko. Même à son pire ennemi, on ne peut pas infliger un tel traitement. Gianni, on a vu de toutes les couleurs simplement parce que Gianni a dans la mukandate. Gianni a dans la mukandate pour nani. Gianni a dans la mukandate parce que tant que bien comme rapoto, ba boire kaka déjà. Et apparemment Gianni a sambara bien ti. Yango ba pesa ka refus to rejet. Par contre, la brune tango awuti ba Turquie ba Grèce aya koti. Tango ake ko boaka akokaki précipitamment ko constituer dossier na ena Gianni te. Parce que Gianni a déjà reçu. Peut-être ce qui a inséré Gianni na dossier na ye peut aligner kozwa refus parce que certitude des acquis te soit aligné aux omkanda toté. Yango bakokaki ko sanisa dossier te. Mais li solo autobeti makambo nyonso bini parce que la brune alingi mobali ya bato mobali yango yeyo kombo na ye Ange, mais c'est Ange avandaka na Combs, na ville ya Combs. Mwasi na ye kombo na ye Anastasie. Babota bana misatu ya mibali na mwasi na ye. Mwana na bango ya liboso aza autiste. Je ne m'en moque pas, mais je vous relate l'histoire comme il faut. Et puis, ndenge ezali. Mobali oyo atika mwana mususu na kin. Mwana mo ana 20 ans. Et depuis aya poto nanu abengisa mwana yango te.
bavanda na ville ya Coms. Mobali oyo Ange nde na bi mwana mwani boso aza autiste, ye na mwasi na ye boyebi déjà kozala mwana mwa aza autiste. Et courage à tous les parents qui ont des enfants pareils. C'est une lourde charge. C'est une peine. C'est une tracasserie. Tu auras tout à les morales en berne. Bref, ça fait souffrir. Et un jour vraiment, l'ingaba nanae. A remarqué d'indifférence pour mon comportement mobile. Et comment il faut inquiéter moi aussi. Le coup la moi signor sobanek koluka à découvrir ce qui se cache dans le comportement mobile comme il affiché. Et moi, c'est à qui qu'on conclure que Mobali Nanga a commis qu'on tromper nga. Mais la femme ignorait ce Mobali a kosake nanan. Or, Mobali ne babanda kobimana la brune. Ça fait 8 mois. Mais moi, ça va nous débattre pourquoi Mobali a enregistré un numéro à la brune na téléphone na combo ya papa Matondo. Ce qui papa Matondo a bengi Ange Mobali et Anastasie, il décroche avec précipitation. Il est tout joyeux. Ah. Allô, papa Matondo. Ezaki code, baso, la rabongo. Mon MC, moi, sinon, si on n'a pas Matondo, soit à 10 000 banda, à isoler moi aussi. Ma solo est où milaka. Et où milaka. Mobali o Ange bayebane na la brune. Cousin ya Ange oyo aza voisin ya la brune na Jani. Baza penda côte à côte. Tant Ange akendaka et pas neveu na ye, cousin était neveu na ye plutôt. Moi na ndekoni. Ndéplace bakuta na la brune, ba bonjour, ba bonsoir. Coucou, Kanengezala. Baki ko développer connaissance, amitié, balingana. Depuis balingana, le roi Mwasina Mobali, ça fait 8 mois. Et puisque ces comportements devenaient de plus en plus intenses, le mauvais comportement des anges, bien évidemment, moi, c'est Anastasie, avant de comprendre le sauter, elle s'est permise de toucher et fouiner le téléphone de son mari. Dès temps où elle a eu le téléphone, à côté, à mon conversation, il y a mon bali na papa Matondo. Ah oui, oh. Mais papa Matondo, on a un babando sur la conversation à bouer, n'engeni. Ce n'est quand même pas normal, ce n'est quand même pas possible. Ajoute numéro à papa Matondo, enregistré dans le téléphone. À l'année, il peut y avoir une conversation monique, où les hommes ont bolingo, papa Matondo, ils ont masqué. Tant que tu as un téléphone, à bengi numéro, à Yambi la brune, à ABC, oh, ce n'est pas à ça que j'ai d'attrape pour comprendre que ce sont les anani, à comprendre qu'ils ont la brune. Mais c'est yo la brune, Jongedang. Moi si a Jani Faye. Donc yo no bimana mobali nanga. Ba soani sikoyo na la brune. Donc
nde ayo kobenga tant à comprendre, à réaliser que ça la brune nde bisi la brune oh yo la brune mosa Gianni Fay ndo bimana mobali nanga baswani mais tant bon baswana ina la brune mobali azaki te azali na mosala so azaki na occupation na ye to mobali mpe ntango azongi na ndako mwasi ne Anastasie ayebisi ye eloko te mobali abimi ntango mobali ne abimi na retour à mobali ayemba na mo epa mwasi na agressivité yo obengi fi wana mpona nini olobi ne bango mpona nini abandi oswanisa mwasi nde eloko ye mpenza kopesa mwasi kanda donc mpenza bobimaka na la brune mais omaska nimero mpona nini mpo ngai natuni yo te natikali mpe koyebi so teke nabengaki kike ce soir ndenge nini yo oye koatake nga mpe olie ose gene te oye obandi ko brutalize nga mwasi baswani na mobali azalaki impulsif azalaki très impoli il a tenu de phrases assines de propos fâcheux qu'aucune fois mon monde ne pourra supporter ou tolérer. Mobali a moindré, moi c'est né Anastasie, et il a pris place et à la brune. La femme était dans tous ses états, ayo bengana mobali.